Mama nangaye la quand famille boli bisanga bo bando kama kelele moko ya babenga oni tondeze foreze ce qui foreze et ce qui tondeze na habité la grande famille balobi nze moment boy baemba ondeni les 29 les 25 les 29 chérie locataire lotaka kololo pango siko ya biso ça les 29 mars o bafane biso bafantoza kolota chobeuse. La grande famille de B52, la mignonne officielle, babi mou journée za moko lobby déjà ya musuni rendez-vous sacré tous en até soldat tous ces salama ki muto na sombi polote boki mambang boki soma ba po na bino lobby nga na ozaka bena polo na nga ya musuje polo waso na monika aida mama so na monika geti moni Davina Apwa. Maman millionnaire. La famille lobby. Moutape qui s'engage pour nous remettre déjà je crois 6 panado. 6 paracétamol. Pour qu'on gagne on a qu'on gagne lobby. Moutape qui s'engage et moutalo barangate lobby et ozala makambu. To kutana na ba jemi mama vungu. To ozala wana na ba Esther MM la grande famille à Longwe. Londres. Ah oui. Pour assister à un Kinson. Elle l'engakin. Le 29 on attend les 30 toke que capella. Toke capella no meme na capella. So to longe capella toke shaba to le Thompson na shaba. La grande famille. Événement ya musuni nene ya palobi aoti kala ki mete po bino mo boebi na nene akata kasinga soutien pour na bela na e pour na belle vie quand la patrona asepela na e non pour na ko show off mais asepela na e pour na savoir faire na e pour na musala kitoko salaka pour nene ya na ya na e boebi ango e mo wa ya kapenda boe pour ya wana bi na ngaka nga lo asisi soka zoyemba. Néné, je te salue là où tu es. En tout cas, la RTNC de la page. Bobby, lobby événement. Ezaï Yamoussouni. Tous alawana ebele. Toya kokuta na ba artiste na biso o tolingaka mingi. La grande famille de B52, la mignonne officielle. Film na biso déjà ici là qui. Lobby, le lot déjà torozoa. Tout le monde déjà titre en de l'équipe passe en français. Eh, bino matoyebi français pardon. Boye nan koye bisanga titre wana nanu boya nanu pardon. Boya nan ponga titre wana le ne nini wana fo mama Sarah Kimia po yende mtaza mo makasi yende na makasi na français biso na français et kenda côté. Donc lobby rendez-vous à moko to kutana na lobby danga 15h dans la wana na showbuzz to sepela elongo 7 ans d'anniversaire et événement moko historique événement moko o eti kala na luko sala maté. OK, voilà rendez-vous lobby na showbuzz tous à la wana tous sepela na ba artiste na biso lobby le non vanda kabwe soka na Monica ka tonton pe akota. La grande famille, je vous aime, abonnez-vous, pardon. Pour s'abonner, le 31 mai, c'est mon anniversaire. Na senga toko ksadika. Toko ksadika. Toke ni mbang. Abonnez-vous. Botinda ba lien, ba tuba s'abonner. Pour na kadaka ko se pesa maman B50. Maman B52, 50 ans d'âge. Ça c'est fait. Ils ont mérité quand même cadeau. Na sengi ba code T, na sengi M-Pesa T, na sengi Orange Money T, mais na sengi juste ba abonnement na bino, ba partage na bino, ba j'aime na bino, ba benga onini, ba conseil na bino, ba suggestion na bino. En tout cas yango toza nango besoin. Awanakati ya B52, la mignonne officielle. Événement Yamoussouni, déjà lobby, on se retrouve na showbuzz. Et Inda, na comme na ngalo kwa femme tama. Bébé la biso lobby na le 29 na showbuzz. Et Inda la biso lobby na le showbuzz. Showbuzz ton maman na si Jacques Lobato tiens nous côté to les 30 le 29 showbuzz. Oh Vincent Lobi so ngini kuna to tiens nous côté le 29 showbuzz.
Si Jacques Otonga, ton tigi dadou, to sepela le 29. Merci beaucoup, Gift. Je ne t'oublie pas. Merci beaucoup, Gift. Merci beaucoup, Nayo. En tout cas, Bozalawana et Bele Lobby, Tokutana, to sepela longona mama Bellevue, Candila Patrona, na ba artiste na biso nyoso o tolingaka mingi, ba artiste na biso o ba sepelisaka biso, ba Ursule Pechanga, ba Dinana la douce. La famille va surprise, il y aura des surprises agréables demain. Venez nombreux, on va célébrer tous ensemble. Que Dieu vous bénisse. Je vous love. Famille, Batunio sur le spectacle, il y a Moussumi, il y a bien, il y a classe, sans polémique. C'est déjà pour demain le 29 mars. Belgique. Poutine de l'écriture, à Koma. Oya, on a un star na bino. Moi la liboso, Aïda Ozala. Moi la mi balé, Maria. Oh Sylvie, oh Davina Aboua. Oh, ça a besoin de mon Getty. Mon écart, Getty félicitations. Oh, ça a besoin de mon Linda. Lili de Davina. Oh, ça a besoin de mon Maman Annie. Oh, ça a besoin de mon c'est pour ça que mon émotion la maman Annie nzambe nanga ça la bali ka moka ndeto lingaka. Fille maman ni comme kimi aye. Asa li ka moka ndeto lingaka. Oza besoin ko mona ada ilunga. Gesho. Seul mongo ya série na mokili. Mongo o abala makambo abimateka gesho. Mongo série azaka moko. Gesho ingange. Oza besoin mona le coach. D'Acosta, Botanda Pessibiso, la chair de poule, la fille, mais oh, et aussi là. Osa besoin de mona, ya là-bas. Oh, coquette. Vous avez oh, Patrick. Oh, Vini. On va le montrer très compliqué à l'Ibisate. Et son moins, son salaire m'a bé. Vini à l'Ibisate. En tout cas, famille Liboda, c'est pour demain le 29. En tout cas, tout ça, c'est la belle vie. Musale Salima, pas de distraction, distraction surtout, il y a tout ça à la tête. Tout ça, la promotion, tout ça, dans le mois de mars déjà, le 13 mars, Jéricho Betos sort bien le 13 mars, Jéricho Betos, tout ça, on a déjà. Jéricho, alors, c'est ça déjà. Oh, là, ça dit plein d'émissions, on a dit qu'il y a eu soit pour chaud, il y a rien à oublier. Ça va combien? Ça va Moussala, boulot. Hey yeah! Depuis année bande oningisi nzoto te tala occasion yango yo olata obima osepela na temple ya artiste ya grande renommée oyo yebana ezali showbiz yaka kovivre pe kofete 7 ans ya Bellevue TV oyo ezali cadeau signé Bellard Production andimi à offrir bino spectacle riche en couleurs le 29 mars oyo avec ba one man show oyo bakomema bino na niveau bolingaka bon retrouver ambiance bon retrouver bon humeur oyo nanu bozwa quitté depuis début année avec ba one man show lokola décor ilonga Gladys Aïda, Maman Kalunga, Maman Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier Yemoko Bellevue Kandi, Akozalawana, Pona Kosepelisa bino. Yo muto tuninga droit d'entrée, et ezali na $10 ya pamba, $30 pona ba place VIP, gagner temps, yo muto lingo zo billet, benga na ba numéro oyo, okozala mobimba. Yo muto yebenanu, Carrefour pe temple ya bastar ya RDCT o ezali showbiz ezali na croisement ya ba avenue Colonel Munjiba na boulevard du 30 juin yaka awa o sepela o vivre ambiance oyo na notikali ko vivre te le 29 mars oyo na showbiz nga na zanga te keyo oui na évité vidéo oyo ernime kokoma et comme la bino ezali mama Joséphine mama Soso
na yelibino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango ezanini. Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso. Ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso, solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloko kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà est pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo za na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza ko détoxifier nzoto na yo, eza ko purifier makila na yo, eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo ezana ba bienfait ebele. Produit oyo ko soigner pour l'estomac, produit oyo ko soigner pour la constipation, produit oyo eza produit moko ezo ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé ezana prité, santé ezana prité. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te. Yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko lingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balieli susu plus 44 79 853 90 849. Tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh la mignonne, botika la bébé. Oh la kina sala mignonne bokolia mo zero. Lo bezala kina 10 senando yo bokolia mona 1. Yango zo pesa posa kozongisa nga bébé na mbuma. Basala ba chaussée kaka pona ba voiture.